Likambo monene boye, likambo nini ezoleka kuna na mabokelo? Azoyoka kepasa, hein? Qu'est-ce qui se passe? Pas émission nakobanda wana, annonce eza te. Nabandaka boye sans annonce, sans présentation, sans nakona lobaka pendant 20 minutes, après nakanga caméra, nakende. Nayoka nini yango kuna na maboke? Likambo monene bongo, kepasa kepasa na maboke. Oh, un moment donné bozala bacharisme, bozala bacharisme. Bastar, star azala na charisme, star azala na charisme. Quand on dit charisme, j'ai bien dit charisme. Oh, bozala bacharisme, bastar, bozala bacharisme. Baini edi oyo bocomplexaka, bozala charisme, bastar ya bamercy Johnson oyo bocomplexaka, bozala bacharisme, bastar ya baregina Daniel, bozala bacharisme badesmond Eliot, bozala bacharisme ya bato banigéria oyo bino bato maboki bocomplexaka. C'est quoi le problème? C'est quoi le bail? Oh, bosala mo ndeni, bosala mono ndeni. Bonjour d'abord banonono, bonjour, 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 bienvenue chez nous, Vérité News Officielle Dekare Bashia. Oh, j'étais derrière nasi mikolo naza trop trop occupé na mama na osala ye permettre ngai te nayaka na baémission chaque jour, mais navandi, namoni ka eloko ekotanga bi te. Ofuna ya naniata eloko te 20 minutes, nakitisa, naleka. Ke pasa nde yango mpe bamonopole kokangisaka kangisaka bato bo na réseaux sociaux. Qui d'abord vous donne le monopole? Bino boya, boya na bofanda, bozwi monopole na wapi? Bamonopole bomozwa yango dans lepamba ka bolai bolamuki bozwi monopole, bolai bolamuki bozwi monopole. Non, bokozwa monopole bizwazwa te, bokozwa monopole bizwazwa te. Eloko bosali wana wa bosali ezali pate wana, bobandi yango ndeni lipate wana bongi bobanda wana elali epa moto mpo elaleli o bozala bokangama. Justice congolaise, déjà la base, avec beaucoup de respect, Son Excellence Constant Mutamba abe déjà bikangela kangela mwanza alingi na ye su te. Prison ezokoma envahi, baprison ezokoma envahi, bacachot ezokoma envahi pour badossier eza moto makolo. Oswanaki na mutu, bobebani kuna, boki ofunda mundu na parquet, mais c'est Constant Mutamba boyi bikangakanga la con. Boyoki te, nazozongisa na information na communauté, aboyi ne bikangakanga la con, bikangakanga mo bidon banal. Oh, mais franchement, bosala mama ndeni boshana balai, bolaikelenga, bolaikelenga vidéo, bolaikelenga vidéo, s'il vous plaît, bolaikelenga vidéo, bopartage. Oh, bobikangakanga ya saleté boya mwanza, soit disant boka bastar, soit disant boka na bapete, soit disant bino bamobutu Sese Seko waza banga boka bapete, bapete komo osila bino. Bobokangisa, tala na makambo mpe mort d'homme eza nango te, s'il vous plaît. Ata bokangi moto, boridiculize moto, ata moto yango botike motaka, yaya, moto akufa te, mort d'homme aza te. To tokoti, tobima biloko ya siko, biloko bino nde bozalaka verse, bino nde bafinga bino makasi, bino nde bozalaka botouche, batouchaka bino, batushaka sila sila, batushaki te. Mais c'est quoi le problème? C'est quoi le bail? C'est quoi le problème? Tala, tala, franchement, namela na bino na mai mpona mongongo ekita, nafongola mongongo mpona ya nafongola na mongongo nabi. Nauti koapprendre bakangi Siméon, il paraît na Limete, je crois, na échangeur nde balobi nabi boye. Moto afundi na Siméon bakanga ye ano nani? Moto afundi Simeon bakangi ye eza na nani? Mpo Simeon asali nini mpo boki okangisa ye? Boyesa biso cause to but principal oyo bino bokangiseli biso Simeon. Mpo na oyoka eza leki ya yaya nde na oyoka leki ya yaya. Garde bapete ko, garde bapete, bapete noko garde yango te. Ata esila okozonga, ozonga da sinzili, mais garde ata pete kisinzili eso longwa bapete balongo yo ozonga soda molongo, omoi soda molongo nde yo ozonga, ozonga un simple comédienne, fille moko normal, fille moko avanda na Bandal, atelengana na Bandal, après bu aya azwi na ye makambo na télévision, bubububu, fille moko kaka normal, azali na Bandal, après Bandal ake théâtre, théâtre epesi makambo normal kaka. Elo ya sika eza te na vie na yo. O elo ya sika eza te, elo ya sika eza te, nyonso kaka normal. Tomona biso elo moko te ya sika te, elo ya sika eza te. Simeon, est ce que na audio Simeon atiaki, est ce que Simeon afingaki leki ya yaya? Est ce que Simeon afingaki leki ya yaya? Est ce que Simeon? Afingaki leki ya yaya mpo aleki ya yaya azwa monopole ya kokangisa Simeon. Soki eza mpe yo soi-disant nde bakoloba oh yaya, pour quelle base bokangisa Simeon? Aseni amanke nani respect, aye koréclame impolitesse ya leki moko mpe ya groupe Simba oyo amanka Sila à la personne de Gomez. Baza bacamarade ti bayebana, batambolaka, batambola, balias, babengana bacamarade. Que soki camarade aye korégler règlement des comptes ya camarade na ye, où est le problème? Soki Simeon aye korégler comme camarade na ye règlement des comptes na bango, où est le problème? Où est le problème? Où est le valise? Soki aye korégler compte ya bango, bango bacamarade, bayebi nde babanda kotonga bino, mwana pembe na mwana mwindu, ayebi nde babanda kotonga bino. Ye kutu ti ye moko toyoki na audio, Gomez aoloba na audio o soki ye moko na matoi toyoki nkombo ya Gomez, atangi mpe nkombo ya Black te, otosola pembe ti na audio wana oyo atiaki epa Malika, ebandeli ti suka atikotanga nkombo ya Black te. Alobi kaka ke nazocomprendre te, yaya mosusu wana akomi kobengabenga nga banga ke amoni bayaya baya otourne na kati ya Nigeria, azala nde kimia ye moko. Na Gomez azodose no esprit balarme basemblant wana koseka moto akwei na velo nde opostaki na page ya communauté, eza basemblant, eza bahypocrisie. Ntango Gomez alobi ke nazocomprendre te, moto ya mwindu wana, moto bato ya mwindu na kati ya groupe Simba bayeba, ezaka yo mo te Black, yaka yo mo te Black. Bato ya mwindu baza ebele na kati ya groupe Simba oyo tokokanisa mpe kozala mpe oyo ekozwa mpe oyo. Siko babi, c'est celui qui babi soyebi likambo, soki ozo se reprocher de quelque chose, si tu te reproches de quelque chose, si tu te reproches pas de quelque chose, siko ozwa agitation. Pourquoi? So oyebi ke eza nango yo te, soyebi ke eza nango yo te, kozwa siko agitation. Pourquoi kozanga kimia na dossier oyo? Pourquoi okóma koleka gauche, oleka droite, oleka sud, oleka l'ouest? Zwa charisme, elata charisme, lata eloko yango, bota eloko yango, bota likambo yango mpenza nde tolingaka likambo yango. Mpo ati Simeon aleka na émission, abike nazoloba ke Gomez aya asenga Sila pardon. Siko mpo na yo, soki tokangisi Gomez, soki tokangisi Simeon ya solo, il faut pas pour ekatani bokati courant. Bon, nalobaka vite, fafa nakanga, nakende. Siko ti bozwi monopole en plus mpe en passant, groupe Simba, bose respecter s'il vous plaît. Boyebi le pourquoi nabi groupe Simba? Groupe Simba, bose respecter, bopesa Papa Elombe respect. Na makambo ya Simeon, atikala otanga nkombo ya Black te. Émission moko eza te oyo atangi nkombo ya Black, ke Black nde aza main noire na nsima likambo ya Gomez. Gomez asima makambo ne ye moko, abaka aza impoli, abotama impoli, akomanke Sila ti suka na pardon kosenga Sila te. Tala te, émission so etengama, ata aza na pardon, ata aza na pardon ya kosenga Sila te. Lokola eza na pardon ya kosenga Sila te, siko bokangisela, bokokanga Simeon pour quel but? Bokokanga Simeon sur quel but? Na voice wana ataka koma mutu, na voice wana oyo voix toka koma goma goma ya Gomez. Sikoyo agitation nini boza nango? En plus petit, bokangisi ye, bobotoli ye telefone, soki bobanga bosakize na quelque chose, seki bozosakize na ke boyebi ke boza coupable na dossier oyo. Parce que boza coupable na dossier oyo te, pourquoi bozwa agitation? Pourquoi bobanga? So abiki na sala eloko moko te, on s'en fout, on s'en tape. Baloba nyonso bakoloba, bakokuta bango na ngai na kati ya likambo yango te. Mais so nakomi kokangisa bato, c'est que je suis dedans, je suis dans cette histoire, c'est que je suis dedans, je suis dans cette histoire. Lokola bo se reprocher na quelque chose, yango nde wana botika bato bamemama na sentiment, botika bato basala makambo bakosala ya boki bokomi. Tala Eric Litanda, Debora Bombole, bosala attention. Eric Litanda, Debora Bombole, bosala attention. Nabendi bino matoi parce que kombo na bino mpe eza kuna. Likambo ya kombo bali, bakombo na bino eza kuna. Il paraît, non babe, il paraît te, bobomi video na justice, tosamba na il paraît, il paraît. Osala bajeune, boyebela video, boyeme video mpo makambo ezokee mabe. Makambo ekomoke mabe, makambo eza mabe, eza mabe, eza mabe. Il paraît moto ateki Simeon babe eza Luka. Balobi eza Luka ya groupe Simba moto ateki adresse ya baSimeon. Sikoyo Luka, okoteka adresse ya baSimeon sur quelle base? Na voice wana, est ce que Simeon afingaki bana groupe Simba? Est ce que Simeon afingaki Papa Elombe? Est ce que Simeon afingaki bayani ya groupe Simba? Mpe aki kodefendre moko mpe ya ba ex bana Simba oyo eza na nkombo ya Sila, aye koloba ngo. Sikoyo Luka, yo kozwa monopole ndenge nini ya kokende kofunda, ya koke koteka? Si taso bakangi Simeon nde wana bakangi ya so baa na parquet kuna, so mpe na eloko ngo ya la police. Bino boza complice na likambo wana, mais boa mitema mabe, vous êtes méchant. Donc bino bosepelani bafinga ya Sila matin, midi, soir. Bino bosepelani bafinga ya Sila. Donc bino fo bato nyonso bakumisaka kaka bino. Basila kozala motu te, il faut azalaka ye moko, il faut azalaka ye moko. Non, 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 c'est la méchanceté, franchement. Toala mboka ya état de droit. Constant, ministre na biso, monsieur Constant Mutamba, sa alobaki kokangala ko alingi te, alingi kokanga bato na dossier eza normal. Oyo badétournement mboka, oyo détournement de fonds, oui. Oyo badossier kaka moto aliaki soso na nga, moto ayibaki nga, oyo afingaki imbécile, boke régler na famille, boke orégler la famille. Oza makambo orégler na kati ya groupe Simba. Moto abangisa motu te. Intimidation, toboya intimidation, pas d'intimidation. Moto akobangisa moto akati ya dossier aza te. Longo moto akobangisa moto akati ya dossier aza te. Moto avanda kimia, misilama. Ntango Sila avandaki, baofinga ye, ayebaki vérité ebima. Sila bakaki lelo vérité ebima. Ta lelo place vérité ye epa Simeon. Nani andimakaki Simeon? Ye abengi Sila aza Melchisedek. Ye abengi Sila aza Melchisedek. Ta place vérité obima, tosatanda te. Tolala, toliki e Sila, ye Sila afikaki, asalaki, asali. Tolaki, tolaki, Nzambe ajustifie ye, le Dieu des orphelins. Luka sikoyo osepeli bafinga Sila, eh? Luka, soki osepeli bafinga Sila, yo sepela na yo mpo babi yo nde oteki adresse. Babi yo, il paraît. Ngai na makasi te. Ntango bemi video nabaki il paraît, c'est incertain, j'ai pas confirmé, j'ai pas affirmé, mais babika babi yo nde oteki adresse mpo na groupe Simba. Moyeba moto ayebika adresse ya Simeon ezaka yo, Luka. Parce que Luka, oteka adresse ya Simeon sur quelle base? Okoteka adresse ya Simeon sur quelle base? Ata mpo oteki adresse ya Simeon, parce que kaka Eric Litane na wabendo litoi, Debora Bombole, Debora Bombole, Eric Litanda, bobenda matoi, elumbi solo kuna. Babi yo mpe Debora Bombole mpe fo kende à la barre. Babi yo mpe Eric Litanda fo kende à la barre. Siko ti bokangisa ba Eric Litanda, baDebora Bombole, banani oyo, baSimeon, siko pour gagner quoi en fait? Pour masque, mpona bobombaka vérité. Bana bagarçon baloba vérité te, baSimeon baloba vérité te, baloba makambo oyo esalama te mpona nkombo ya Sila. Yaya, ata ndele toyaka na YouTube mabe, liwa mabe, bakanga YouTube. Baso bakangi YouTube te, tokoyeba bilongi na bino moko nsima mosusu. Ata bomati, bokiti, ata na voice ya Simeon, ata batanga nkombo ya motu te, mais tomona na badire ya Goma. Goma abi déjà ke nazo comprendre te, ta ndenge adiminaki yo okwa Chantal Bola na mata na kiti, tala adiminaki yo, adiminaki ke nazo comprendre te. Yaya na mosusu akoma agité. Siko so moto kuta kokangisa eza Gomez, moto akotenir rigueur eza Gomez, eza nani te, parce que Gomez eza camarade ya nani, ya Simeon. Bambelo bande kosolola masolo na bango ya baninga ya bato ya niveau na bango, nde baotonga bino bato ya niveau élevé oyo bokita na se par complexe. Abike yo ozocomplexe Nigeria ya ero Nigeria ere oyo bato baoluka poto, poto ekomi sold out, basolde poto, bashenge, barendez-vous ekomi, bato baoluka poto ero yo yo so bango ero Nigeria, ero Nigeria, ero ebebi yo, ero ebebi yo, ero ebebi yo. Yoka complexe ezala elo bakangalaki mutu wana oyo banigeria bakangaka boye, oyo bakangaka boye banigeria. Yo kaka na complexe eloko oyo, eloko banigeria oyo, eloko ya monene bazalaka na mutu. Yo ozalaka na complexe yango, eloko nde bokufela na Nigeria, eloko oyo kitambala monene nde bokufela na Nigeria, kitambala oyo ya Nigeria nde bokufela, eloko bokufela na Nigeria nde kaka kitambala oyo ero bokufela kitambala, kitambala nakaka nayoka matoi mpe nazomiyoka tena miyoka bokufela kitambala oyo mpo bakanga kitambala yango boye. Kitambala oyo bakanga na Nigeria, ndenge bokufela ere oyo bokufela kitambala oyo na Nigeria, kitambala tokela ni kitambala bokufela nini na Nigeria wana oyo boki kokanisa mwana oyo azoluka vie na ye. Papa Constant Mutamba, tala biso makambo oyo, makambo ya YouTube. Biso nyonso tofinganaka, gauche efingaka, droite efingaka, moto ya malamu aza te. Biso nyonso baréputation etengama. Donc moto akokangisa moto na YouTube aza te, mpo tofingama awa, tofingamaka chaque jour na réseaux sociaux. Mpo nini si à la droite vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Tôt ou tard, vérité kofranchir biso. Tala vérité likolo ya kitambala Banigeria, likolo ya kitambala Banigeria, okufela kitambala oyo, kitambala Banigeria oyo babinela o oh, baby o ah, ah, yo kokufela kitambala, kitambala black, ah black oh. Boni boye ko, boni boye, yo okufela kitambala ero, kitambala nde bokufela kitambala Banigeria nde bokufela, nde bokufela kitambala Banigeria te. Biso toza niveau en plus mpe ya luka te, ya toyanaka mpe te. Ya luka te, luka kutu soki ya solo ke yo oteki adresse ya Basimeon, mais c'est méchant. Soki ya solo yo toteki adresse ya Basimeon, c'est méchant. Yeba ke na mokili ya se ya moi oyo, motu nyonso aluki ya moninga mabe, mabe mpe ekomelaka ye. Mpo balobi, il paraît bozocélébre, bocélébraki so mpe na bureau, so mpe bakoloba bongo, il paraît. Mais Popine, vana esika moko. Popine, vana esika moko, vana na libala, s'il te plaît. Bébé, vana na libala, bébé mpenza, s'il te plaît, vana na libala. Omona dossier oyo, s'il te plaît, Dodokolo, vana na libala. Pesa mobali no respect, pesa belle famille respect, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Pesa libala respect, vana esika moko, vana esika moko mpenza, vana mpenza esika moko, esika moko, vana esika moko. Silama nde toba na YouTube. Mponi bakangisi nani garçon oyo koma garçon ezokimanga mpe Eric Litanda na bendo litoi. Yeba déjà plainte no eza Debora Bombole, yebisa na papa Simeon oyo abala na mbongo, aluka solution. Batielo mpe da plainte, babi boza bato bobebisi soi disant image ya groupe Simba. Nde baoloba, il paraît tokala, il paraît oyo kitambala Banigeria te, oyo bato bazokufela kitambala oyo, oyo bazokangisela bato, oyo bakangiseli Simeon kitambala oyo ya Banigeria, kitambala oyo Banigeria oyo nde bazokufela kitambala oyo. Nyonso osombi drap, okangi na motu, okanga kwa Banigeria te, nde nakangi bakanga yango boye te. Ebebi o ojubuke ojubuke, bokanga kitambala yango boye te, boye te. Eloko yango bokangaka boye te na motu, mpo elo Bacongolais, elo Bacongolaise na biso, bacomédien na biso bazokufela Nigeria kaka kitambala oyo, mpo bana caméra, biso mpe to na caméra yeya ekotala problème te. Nsima ya kobima mpo na lisolo yango, mort d'homme eza te, afingi mpe mutu te. Ya likambo le linge sale se lave en famille, ya likambo ya ndako na bango. Bana groupe Simba bakende bavanda, baloba qu'est-ce qui se passe, mpo na nini kaka Sila, pourquoi kaka Sila, asala nini, abomela bino nani, alinga mobala nani na groupe Simba oyo. So moto anga défendre ye, il faut botelemela ye. So moto anga défendre kaka Sila, faut boteleme, faut bokange, bozangise maloba, bomele maloba te. Trop c'est trop, trop c'est trop mpenza. Vérité faut triompher, vérité faut triompher, il faut vérité triompher na likambo oyo, likambo oyo. Tala mamse, à un moment donné mpe makambo nde mokende emokende soko bien te. Mams, en tant que petit no mpenza ya pale, oyebi ke de carré petit na nga, en tant que petit no soko na nde makambo ekendeli, il faut obima mpe ye mpe, faut osala mpe eloko ya somo, tomona ke oui, mpo osalaki eloko, mpo faut ke eloko ke match 1-1, match faut ke 1-1, faut ke 1-1 mpenza mpona likambo, faut ke 1-1 mpenza, 1 but, 1 but partout, mpo tokokata papier te lokola winner, tokokata papier te lokola winner. Faut tokende 1-1, il faut tokende 1-1. Po ata oyo bafinga ko matin, midi, soir, okangisa mutu te. Barévélation mosusu basalelaka Sila. Sila akangisa nani? Sila akangisa nani? So bato basalika barévélation na komasa mpe bokangisa bato te. Moto akointimide moto aza te awa. Wana shosho, pas d'intimidation. Moto aintimide moto aza te, mpo mwana moto aza te na kati ya YouTube. Bafinga ya Sila, barévélation mabe eyaka mpo na Sila. Mwana boloba te, bosala yango, bomona te. Wana bomonaka te, wana bongo baaveugle. Davina ozofinga Sila awa, nani akangisi Davina? Nani akangisi Davina? Davina ozosokola Sila de la tête jusqu'au pied, parce que Davina tanga mpe komba Sila te, mais na badire na ye elasi eza Sila. Ya mpe neti Simeon aya atangi nde komba motu te, abi kaka ape bavoice nde baodénigre leki ayaya. Leki aya azokufela kaka kitambala oyo. Leki ayaya, yoka kitambala nde tokufela eloko oyo, kaka eloko ya monene oyo efanda na motu. Bayoka mposa batoka tala ezala oyo kitambala otieka boye, ekoti chapeau baniger, ozokufa chapeau baniger. Okoka so olongoli boye, ozongi, olongoli boye, eye yo kufaka kitambala oyo. Ere oyo Nigeria, ere oyo tozalaki komata na podium, afali kuna omata, tosala so spectacle de la gloire. Yo ozokufa zoka Nigeria awa. O boni boye, boni bobimisa Simeon, s'il vous plaît. Debora Bombole, faites très très attention. Eric Litanda, asala mpe attention, mpo bazoloba ke il faut mpe bakanga mpe bino. Nde baoloba ezolumba bongo. Il paraît, mais luka soki yo nde oteki adresse ya Simeon mpo bakanga Simeon, c'est trop ridicule, c'est trop nul, c'est trop ridicule, c'est trop nul de ta part. Mpona ebela bafrançais nyonso oloba wana, laisse tomber. Nazoka mpona bafrançais nyonso oloba wana, ose rabaisser na niveau. Laisse tomber, laisse tomber. Mpo Simeon wana atika alobi ka likambo main noire, main noire, likambo na chapeau oyo, chapeau banigérien ezoboma mikolo kaka garçon ya Nigeria, chapeau banigeria kaka na motu. Ngai nasaso émission pamba te, fo natiaka kaka kitambala banigeria na motu. Aya koloba kaka kiayebi ke bazoloba ke aya osenga Sila pardon, parce que toyaki bacamarade, toyebi masolo tosolola. Soki bozo en vouloir Simeon, pourquoi? Non, ya lobi.